oza rien à prouver. Voilà yo. Encore mon bail soit comme ça moi. Aliesa est loco, aliesa est matière. Aliesa matière. Aliesa la matière. Savoir vivre, savoir tendre, savoir parler. Jésus-Christ dedans. Et c'est comme ça avec des mois bakoye ba mike moi ba mayela mike kaka moi kotala bo moi osala bo yango nde moi ko sola bien na papa ko chaka na mesa ozo comprendre ko boya kaka équipe pola ko sala ka bien et loko ane kontar na libala ko kasate loko yo so zwagi de ya chéri na yo obike ya nenga zawana aza déjà yanga te bango il faut ko changer la bango technique bangisaka ye bangisaka bato pe bazali banda ozo comprendre il faut ko bangisaka po to yebite de là-bas ça chauffe hein. Les dehors là-bas, ça caille. Hein? Donc, ça là, bien, moi, c'est libala. Quand ça bien, ils ont griffité. Quand ça bien, ils ont. Moi, c'est ça, moutou maïele. Moi, c'est ba sola. Moi, ça y est, bandengeni ya vivre. Oui, bandengeni ya kozana estime de soi. Kolata kitoko, kozala ka propre. Parce que moutou a retrahir yo le quoi mobile no zate. Moutou a retrahir le quoi moi no zate. Nemia liboso za moi si na otanga zo mono zo la boya zo bi. Natala kikuna na TikTok na mona ka film kuna ngela kana ke naona ko bwaka mutamu yaya bino bozaka bongo bino bokanzaka ni to kanzaka eloko tezaka conseil ya mukie apprendre ou à laisser bino bozaka batu bozaka na eloko mo ya koloba ke bino kutu te eza makamba kutu te ezaka ka ozu conseil et ko servir ndeko moko boye yo soke servir yo te et ko servir mutu mususu. C'est comme ça, c'est facile. Donc, mutu azana libala, ou alingaka libala, il faut battre la libala. Mutu oyo azana kata libala te, alinga sala via nga sala azala yango, mais ami ye bakaka, nga mingi na lubaka. Moi si libala kaka temte mema biso pa ya nzambe to mona tata. Mais boyambi na yo, relation na yo na nzambe, mi ye ba valeur na yo, mi ye ba qui tu es, parce que soko mi ye bi qui tu es. Ozana complexe te, oko paniquer mobilité, oko paniquer libala te parce que oza déjà moi si o ebi ko luka. Maintenant o azana libala il faut kuboki ça. Libala singa bongo. Omoni batebele tikanga lobelo ko yelinga la motema. Batebele ba oyina bato parce que yo ozovanda bien na relation na yo. Batebele ba oyina biso. Parce que to telema place moko to mi yebi yango moi bat misumite me bebaka omoni surtout le monde na bino o ya mabe o ya TikTok monde na bino o ya ba méchant na ba méchant baza tellement belé ba te belé ba oyina yo po oza oyo zali sans pour autant oyeba ke yo moko za na valeur o mi yebi yango eloko wana eza pa na nga na mi yebaka. Donc, si on va bambanga libanga, na comprendre directement, libanga na poani babambinga. Ya, batela. Yo mutu na mobali na ote. Ko banga te, zala na vi na o, zala na vi moko ya kitoko. Bosse, luka ozalaka bien. Zala na vision ya aigle. Tala musika. Soke sengi oza mwasi mo bosio okabwa na mobali na yo. Nga kutu sutu basio baza ba femme saine. Na lo babino, boa batu moko, boa na ba défi ebele. Kende musala, so ke msate kende classe. Sala bakou. Il faut moutoana tangwa keya senti ke na simananga da tiki une femme forte. Moi si oyebi ko lukambongo, moi si oyebi makamba classe, moi si oyebi ko sala ba na devoir, moi si moko ya intelligente, moi si moko boye, o ayebi vina ye ndenge zo tambola. Moi si moko atambola pamba te, moi si moko kenda ba fête nyonso te ba obengise, moi si moko seka te. Moi, si moi, devant les gens, moi, si faut moi charisme. Moi, si faut moi charisme, pour qui me mobile. Mais charisme. Vous comprenez, moi, charisme, moi, si on dégagé. C'est comme ça. Ok? Voilà. Yango. Bisous, tout ça, mais la radio. Sur le bandia. Et aussi là. Moi, il y a 6 nangai, ya, tikanga na va nangai. Bien, vous avez un boy. Bobina bandela nini yango yo ngapi na amela radio tu bien saka na ngai ngapi na loba mais awa na TikTok et comme ça biso baba to comme otala parce que amuta ko sa lo faux compte ayo loba makambo boya vina ba babi ya solo ayo loba ya solo mais ba connaisseur babi botika ya ko zwana oyo olio tonga olio ko bana motema mabe
Oli obwakela badinga ba jeton bosalaka ba video ya ko viser ya ko bwaka ba jeton. Oh akauki oh abimi mupepe mobali akimiye mwasi akimiye aliaki mboka likelemba bien te atikala na bana ya kosomba bracelet po ozotonga muninga na po alataka bien po azalaka bien yango yo koma kotonga ye po bino botonga ya biloko moko ezanga tina en vrai penza so batunyo otonge po anini omona kaka na yebite o batindaki ngai o bapusaki ngai yo mukolo mama bana oyebi kobota obimisaka vraiment obimisa pe vraiment menga mais baninga bazopousse yo na la haine na mutu yo yebi ate ozaki na posa ya kosala mutu wana mabe bino bozaka abongo olio bana kotonga ya kozwa bracelet olie komitonga dina nina raison yakande na lakisa yo secret na ngai olie otonga nina nini yakande na lakisa yo baluka lulika yeyo tala zamba lingizinga lelo yo baluka yeyo bon to six na biso. Bon, la famille n'a pas quelques personnes aussi ici. Merci beaucoup.